Baninga tengwe kokie. Papi gane tolo de la vili. Mokote kwensi kweo tolo de la vi. Mwa balo binini. Papi gane tolo de la vi. Veut dire tolo de la vi. Tolo de la vi. Mbote bana poto bana mokili mobimba bino boza branché na ngonga oyo pona kolanda site oyo tolobe la vie na émission Echo du parcours o ngai zoé matuko na présenter toujours pona bino lelo tokitaki bongo sur terrain na église MCVA oyo wapi kamba makana musel na nzambe prophète Claude to solana à propos ya miracle ndine comment est-ce que miracle ezo salama est-ce que miracle nyoso oyo ezo salama na mokili eza ya nzambe ou soit miracle pe koma batuma mo créer miracle na bantu obetane lisolo tozana awa de Kolanda Tolobe la vie. Bonjour prophète. Ah, bonjour papa journaliste. Prophète Claude Sangono zo tambula mamingi kishasa mobimba Congo mobimba yon tulinga to kita sur le terrain bisomoko na caméra Tolobe la vie. Tolobe la tozo ka tant de miracles na église na yo MCV a to ebité. Miracle ezaka ka toujours ya nzambe tozo sala na kiboyo. Bon, eza bisote bato liboso poto kwa kosa miracle. Miracle banda ke pa ye moko Yesu. Ya tambola kina ba yekuli na ye ba mona ki miracle. Bon mokile zo tambola to yebite mutu na mutu pe musana nzambe ye moko ayeba cause ministere nzamba bengiye. Est-ce que azo sela na nzambe ote akoti likambo mususu o ye azo salela? OK, on répondre bien prophète. Est-ce qu'on a batu o ba yebike parce que yo o miyebi bien ke ozo sela nzambe na batu o ba yike ba sela nzambe te ba sala ba mankiuna. Vous avez un bon compte à rendre. Bon, je suis venu à la maison de la ministère de la maison. En tout cas, je suis venu à problème de la maison de la maison de la maison de la maison de la maison. Parce que la maison de la maison de la maison de bonganga neti toloba na sela na ngaba fetish tututu maibi ke prophète Claude au sela nzambe ya solo peut-être par complexe akomona c'est comme soko banda ko publier ba makambu na ye. Yango na sans sona moi polémique ezala raté. Bon nga na ebite nzambe tanga benga ngai polémique ezala gitia tant pe na osa musala na ngai nzambe na zo sala concurrence te mais nzamba tin nga pona big sa milimo abatu siko na kosa concurrence na muninga na ngai musala nzambe na bitini pona ebite na ebite Yesu tanga zo sala miracle batu babenga kiye ba pesa ke pe ba kombo ebele nga peso babenga ote muninga moko suki babenge na kombo moko ya mabe po azo sa musala nzambe conscience ya pasteur wana prophète wana ya berger évangéliste ye moko conscience ne fait sala est-ce que musala nga na osala est-ce que nzambe mutapesi ngango ote nga moko na lukiango na parler force na banjela mususu. Aujourd'hui na kin tozo mona ba miracle zo sa mibele ba service des fois ba nyama ezo bima watu na banzoto yo caché na surtout eza ko bikisa bato guérison na ebite ko bimsa nyama ko bimsa mutu nyama na nzoto eza pe lin ya ba guérison. Bon yo ateke yo moko journaliste banda yo yebi makambo ya nzambe ekiti na makambo ya Yesu ekiti na ba David ekiti na ba Jean Baptiste. Yo mon pose à journaliste au faut ça analyse est-ce que son monaki Yesu masi abimise loko moko mona na miso abatu. Donc, c'est-à-dire que tu as un miracle qui est archi photo, tu as un salaire en Zambie et tu as un salaire bien. Tu as un salaire qui est un bateau, c'est-à-dire prophète, aza moto ya bato. Parce que moto so aza na bato, te na ndimite ke bato ba oza pembe na yo. Mais prophète aza na bato, pito zan église awa wat, bo omona ba kaya ndenge na ndenge ezalili, to repose bon ba question, bo koyoka. Prophète, si ko pona bato o eza bana na Nzambie, oza ba jeune garçon lo wa ba bisubu e, baza son espoir te ke nzamba rosa bazo luka ba fétichère bazo luka ba prophète mso bazo sela ba mankiona okopesa bango yo message ni na koyebisa bango kaka bazwa na mukanda na Jean soki bazwi Jean 5 verset 4 à 3 tozana kata piscine mokil mobimba tozana kata piscine ezana batu mususu bazana malade ba 15 ans 38 ans 10 ans 20 ans bazilaka angelu moka kita abik sabang yope jeune garçon azo landanga na poto Afrique du Sud Angola mikilinyo soto zala tanzambe ponzamba bikisayo zala tanzambe ponzamba selo oyo zalango posa
soko tali eri ya montre na yo na dato yo komi pe na mbulo yo komi ezande nzambe yango zela soko za na posa likamoko nzambe asan apesa yo na kadre ya tolo bela vie tuzaki na 2017 tukomi tukuti na 2018 prophète na kimuyu moko na yumoko bila na yo na 2017 eleka kinde nini et puis au renforcer ben fort to ozungisi mamuke par rapport ya ba service na yo et puis final. Ah merci papa journaliste mutuno tuninga toza ba to fosala ka examen de conscience na kata bomo na vina yo. Soko zo sala ngo okoye ba nazo vanse o na vanse te. Na 2017 to kutana kina ba makambo ebele ya musala ngo ya Nzambe. Mais lokola toza ka ba na Nzambe to koti 2018. Qui pardonne encore le bilan et ça positif. Tokoye koloba bilan ya Nzambe po oye bangweza passe. Mais ezaka ka yo moko mutu conscience na yo na kwesa maki wapi. E pa ina Nzambe za kando kwesa maki. Mais bilan za la rate. Na kwesa maki wapi po te na solola na Nzambe otena yo ka na Nzambe. Pote église zaka bisote ce qui mondi mi akimi bisote za capable ko landa ye to tuna kimil pona nini ndeto zong sa ye mais photo lo bande to sale be fort pour église kende liboso ezara bisote ezara nde ye moko ko l'église ye moko nzambe ko l'église akoy ko sale fort pour église na ye e kende liboso bien répondi prophète le le comment église ya intel parce que na maloba no mona ba réponse na yo et bi ke bolo ba toujours église ya nzambe. Mais le comme église ya prophète Claude. Pourquoi? Bon, tokoy koloba eza compagnie te. Pour ba lobeza ya prophète Claude. Ba koy koloba ka te aza titulaire. Mais eza ngate. Eza Nzambe. Bon ngape na mebenga makaba kombe belete, ngame mbenga makana za sentinelle pona obatela ba pate. Merci bana 3w.lobelavie o etela makamo kilimo bimba site o eza sa frontière hein na bokasté ya mon président papi gen kuna na Lyon avec mama Kongo Erga hein mama toujours pembeni ya papa Musezo Tambola kitoko tulandana no ba détail oyo bongo tozonga sima avec Regen 600 na sima caméra témoignage na nga eza ya mingi peza esengo. Na vandi na ndako alibala pandan seta na banda kubota te. Na tamboli biglize bele ya bato minene. Na sala ba jeni ya ndenge na ndenge okutu mkili kukosa. Na sokola ba mai okutu nako sokola te. Menta onoko na mami manga kwa biglize unangume la te na sala kaa emwa pamba ndena kujwa zemi. Ndena kubota mwana kwa nzama. Nini ogopa na batu bazudu teke nzama sala atifuba kiluka na sima ya mutu mwogo buweba bambi makasa na nzutu. Le banal en coco pèse pas dans bango qui est un rappel n'a jamais désespéré tant bac dans une église tant bas l'accès à un prophète dans d'autres la camoute en un simple est-ce qu'on coca du cambon en aïe pour faire à mon aîné mandé dans d'autres est-ce qu'on coca du cambon en aïe mais tant on a checké à conzima dans le cambon en aïe la qui peine à cause de solution on a bengi bango baïa na selimba bozwa solution na likambo bango bazali koluka kilingi na montsa bino deuxième témoignage na ngai nzamba ekopesa nga mwana mwana ekukukusa 3 mois kaka mwana ngai ekukukusa 3 mois bata mokili ba ekobeta e eloko o tona e na ngo papa pesala ki ya kovimba metan papa kaka tali yango apesi nga kisi ndina bandi ko tsende na ekomona ke solution bandi ko jwa bao batsaka tembe ba ya ponga pe na banda okota na kadutse eske nzamba nga ko sala na ko jwa mwana pona lela ki ya mingi me nzamba e ko sala kati na ngape na e ko simba mwana yango to lobi te eglise ezala ka mai na lobi na mukanda na Jean batu bakufa misu bazala ki na kati na bomo ina na kati ya mai ya piscine. Ezala kina batu mususu bazana ba malade ya 30 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, 38 ans. Ezala pena batu mususu babika ki facilement.
ezana batu mususu bakutana kina Yesu masia ye moko abikisi bango lolo tamu mosana nzamba sali deliverance na vya mutu mutu ye mungu fabate na deliverance na ye soki abate lango kuzwa ye tamu lai me lolo soki mosana nzamba sali deliverance ya vya mutu abiki abimi banda keko en eglise moko songolo pakala munene amoni miracle wana oye basala kiye kuna akwei pasi wane zongelie fo atuna ye moko na nzambe place eglise yake seki nzambe asepelite na kat eglise wana ifala vanda place oyazwa kilobiko nde nzamba yebele wana tozakana makam supe komela kabiso seki mosana nzamba na zamtem malamu tanga moni mutazwi lobiko na eglise mususu ya semba pam susa kotinda epete zongana na kat eglise wana ovanda nanu ovana na kuna soki ovando zwi kimia Yesu mukolo ye moko mosana nzambe ya kolbate zonga na kati eglise nayo wane koza malamu pamba te ba passer msuso mwa mutazwi lobiko na kati eglise naye ozomwa na suta bando yimaima na kacha mutema ko yimaima mosana nzambe beta mabaku peza kapasi mingi yangwana ba bandimi soki azwi lobiko ta zwi deliverance ce commune ensemble a connaté cinq ans de la pas pasteur, on n'a pas prophète, on n'était pas berger, on n'était pas évangéliste, pour aïma aïma te na kata bon mon final. Bah par nanga, ce mutayo kozwa lobiko na kat n'église, oh ezaka ngate, ezaka zui lobiko pa nzambe. Ce qui a kokende, ezaka a bien. Ce qui par ozonga, ezaka a bien. En tout cas, témoignage a mené neza, et koutani na papa kouta yebaki ngate. Era moninga ke en tout cas bazolanda yo vraiment na butu kalaming te olingo kufu en tout cas nyoso nga moko na banoko lota ke bazoyela nga na bata mabe nyoso pe yepe abanoko lobela nga yango wana tina banoko sanza makila meti lelo prophète azwinga ti lelo en tout cas makamwana ya molili ezo sila kana yupinza bref ezaki nini kana oyela ko sanza ne makila okay ce que message ni opisa na bato bazo croire na nzambe te na sima prophète. En tout cas, le cola y est vraiment monaka. On a un bon lot, y est pending moka, banoko yep sanga sege mutu, and the miraki vraiment as an amolimo of my soul. Ok. Kalang is a key rat. Rat a coming of a cas, and so go go memo tambulat. Yango yep sangai, prophet Claude as a cotto. Yango yaki, I learn as it is ma. No one for Sara. Let's be bien, la monnaie à tout le monde qui m'a. Si vous savez que vous avez déjà guéri parce que vous lobby déjà. Vous avez déjà guéri pour les lobby. Merci. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je ne sais pas si je comprends depuis 2015. Si 18, je ne sais pas si je comprends pas si je passe pas. Mais le roi Nzambe moka la ici qui est passionné outi côté à maman na ngai mais nous on est na cheka elikia pa Nzambe ninga sali grâce ndenge par rapport on est na wana ko ki la siko na moni moi changer mes côtés pote comme pene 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 ya aussi la pour ça bi makaba pi ba pi ba pi siko comme siko pote normal ndé mutazala mais na remercier Nzambe wana makasi. Ba témoignage oyo ba mama basali. Est-ce que prophète na yo moko penze tant que ozamo na Nzambe? Nzambe osala kati na yo. Eza vrai. Ah, nga mwana kumisa ngoza vrai zate. Fo tuna na bato oyo bazoleka na ba mwana loboko na Nzambe. Posonga na bina omikumisa. Eza bongote. Omwete na zi problème pa Nzambe. Na kopesa numéro 089 77 13 182. 089 77 13 182. Ya Vodacom est à 081 790 772 1130. Si vous avez tous les gens qui na Congo, en Afrique, en Congo, précisément à Kinshasa, vous avez l'adresse de l'église, vous avez ma coquille peut-être à Koya Mounayo, à Mouna Onenini, l'adresse. Tous les gens na commune à Selembao. Ce qui a l'équipe prison, na fini makumbu nef, na ngamba selembao, ce qui a tuni déjà parti à Bumbu, Bandali, si ma prison,
atuni nazulu ka prophète Claude en tout cas ba opese na numéro atanga na za tata na butu 1h-2h ba opese numéro na natsa pantacle moko kuna tena likolo po ba mona kelongi na ngande ba sana nzambe mususu biso to ebite tozo pantacle tozo sala campagne te mais to ebite nzambe nde azo sala biso ba campagne pona koluka kokutana na bomo na via bato. Ok, surtout, ming ezalaka adresse email to réseaux sociaux, on a été ce qui ezali à travers ce qui Facebook ezali to WhatsApp to adresse email na ebite ezali o mutu pa ko komela yo bobo sola na appel te mena boy ezali. Oui, bakoyi kozwa nga sera betika ka Claude Batouvi di Mukoko na kanta kozwa nga de na Facebook ka kozwa ngai nyoso o ya kozwa nga posa to ko to sola na ye. Tukumi na suka na ebite uzapi na bantu ebele libanda ya Kongo na ebite soki ba remerciement to ba mbote ezali batumiso huyo ba ebi prophète Claude bazali banda ya mboka huyo na ebite soki bazali kupesa bango ba mbote bon na pesi bana na ngai bazali mikila poto lokola fils Kinkela na pesi mbote place za kuna na libota mobimba na mwasi pe na pesi papa Godet kuna mikila poto na pesi bango mbote kuna na pesi pe papa koko mbote kuna pesi bazali na pesi bango nyonso tu bana nyonso tu pe na kotanga bakombo te po bazebele me na pesi bango nyonso tu mbote bala nde mission oyo e kupambula bomo na vina bango likambute na remexe bino ndingi boyeli biso na Bruxema me to yebite ezala libosote ezala pe ya sukate. Ok, merci bino mo bana poto bulandi bana mokili mobimba to moni to zaki bona papa Claude prophète hein prophète Claude c'est à dire nga na osenga boya awa na itonga o bwa kuluka guérison awa e osala bia bo éviter na bino kolanda place ba prophétie mais est limité landa guérison obiki ozongi kolongono na komi na nga na suka na opesa mote na David Mbemba na Afrique du Sud Rasta King na Suède mon président Papi Gen kuna na Lyon mama Congo Erga muzombo droite hein les Grenoble kuna na France Bombate Kanza na Kampala hein mon vieux na Kampala kuna na Uganda Bombate Kanza bambote na yangwana kadosh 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 Adonai Shaddai yote va faire hier hier alléluia alléluia tolobe la vie.